Ce chant n'est pas seulement une adoration, mais aussi une supplication. Au oui et à l'amen, c'est lui qui promet et qui réalise. Merci Seigneur. Nul n'est semblable à toi, Papa. Tango molimo, tango molimo, sembola lobokwe, ola lobokwe, la lobokwe. Alléluia. Gloire soit rendue à toi, Jésus. Seigneur. Naumeli minge. Meneo. Alléluia. Ponga na zobo moya sika nana kufa bonga na zobo. Alléluia. Salut balandinyo surtout émission kombola bopeto. Zamba pambola bino bisika o bino nyonso tu bozwami. Loboko na nzambe vraiment ezala délivrance ya moko na moko. Oyo aza ya kokangama na kati na likambo songolo pakala. Loboko na nzambe pe puissance na nzambe ekitela moko na biso mpe ke ba chaîne nyonso tu ekweya mpe ke nzambe puissance nyonso ezali kotungisa ebima Yesu nde azwa pena esika na kati na mitema pe na kati na bomo ya moko na biso. Nzamba pambola bino balandi nyonso tu émission kombola bopeto. Si jona ye nango lelo eza kaka ya koya kopesa lisusu bandeko message oyo. Bandeko oyo baza ko développer ekobo na kati na bango. Bandeko baza ko développer impudicité na kati na bango. Bandeko oyo bazali ko développer infidélité, baza ko développer adultère. Yesu azali na posa na bino. Yesu alingi bino makasi kasi alingi ekobo na bino te. Yesu alingi bino makasi kasi alingi infidélité na bino te. Yesu alingi bino makasi kasi alingi ekobo na bino te. Yesu alingi bino makasi aza na posa ya kobikisa milimo na bino. L'air est grave bandeko na ngai. Tango ekomi mabe, tango ekomi mabe, tango ekomi mabe. Ekomi tango ya kozongela mokonzi. Ekomi tango ya kozonga epai na nzambe. Ya solo mingi babungaki na kati na banzela na bekobo. Babungaki na banzela ba infidélité, babungaki na nzela ya badultère. Metango esili na kokoka oyo nzambe afongoli maboko na ye polele pe azali kozela bozongi na bino epai na ye. Nzamba azali kobenga bato na ekobo bazongi epai na ye. Nzamba azali kobenga ba adultère baya epai na ye. Nzamba azali kobenga ba impudiki baya epai na ye. Nzamba azali kobenga ba débauché baya epai na ye. Nzamba azana posa ya kobikisa milimo na bino. Nzamba azana posa ya kosauver ba âme na bino. Nzamba azana posa ya kodélivrer bino. Nzamba azana posa ya kosalela bino. Bozonge epai na Yesu. Bozonge epai na Yesu kala te trompette elinge beta. Bozonge epai na Yesu po ete kala mingi te trompette elinge beta. Bozonge epai na Yesu parce que trompette elinge beta. Sans ya trompette elinge beta bandeko nanga. Bokozala wapi soki mwana na moto azongi. Bokozala wapi soki mwana na moto azongi. Parce que na kata maloba na ye alobi ete epai na lola moto na ekobo akokota te. Adultère akokota te, impudique akokota te. Impudique akokota te, adultère akokota te. Bato na masumu bakokota kuna te na kata bokonzi na likolo. Bien-aimé, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Yo oyo yebaka na ko vivre na kati na ekobo. Yo oyo vivaka na kati na adultère. Yo oyo vivaka na kati na vie ya ko trompaka partenaire na yo. Nzamba zali ko benga yo na kati na repentance. Ozana nuta mususu pe lenge me vie na wezala kaka ekobo na ekobo. Lelo bima na jeune fille boy, lobo bima na jeune fille boy, lobi okuna jeune fille okuna. Ezali kopesa nzambe pasi na motema. Nzamba azali kolela.
Nzambe azali kolela. Nzambe aza kolela na tina na yo. Nzambe aza kolela na tina na yo parce que yenda kela yo. Azala posa kobikisa molimo na yo. Azana posa kobikisa molimo na yo. Azana posa kobikisa esprit na yo. Azana posa kobikisa esprit na yo. Yango azali kobenga o mokolo na lelo. Nzambe aza kobenga yo mokolo na lelo. Alobi ata ekobo na yo zonge pai na ngai. Ata impidicité otiaki yo mosika na ngai kasi lelo nazali kobenga yo. Yake pai na ngai. Ezali lolenge moko. Adam tanga yebaki na kosala lisumu. Nzambe tanga ye na kati na jardin dedans. Abandi koluka Adam lobi Adam où es-tu? Adam où es-tu? Adam où es-tu? Adam tellement yebaki kasala ki mabe akomaki kobanga présence na Nzambe. Tellement yebi kasala ki mabe akomaki kobanga présence na Nzambe. Akokaki lisusu kopusana na présence na Nzambe te. Akomaki kokima présence na Nzambe. Akomaki kokima présence na Nzambe. Mais Nzambe tellement za bolingo. Nzambe tellement za bolingo. Azalaki ka na recherche ya Adam. Azalaki kaka na recherche ya Adam. Azalaki kaka na recherche ya Adam. Koluka Adam. Alobi Adam où es-tu? Adam où es-tu? Adam où es-tu? Ezali lolenge moko lelo Nzambe pa azali koloba. Azali kobenga yo place nini yo zali. Azali kotuna yo za wapi. Aza kotuna yo za wapi. Aza kotuna yo za wapi. Nzambe aza na posa na yo ndeko nanga. Nzambe aza na posa na yo ndeko mwasi o se livre na kati na ekobo. Nzambe aza na posa na yo ndeko mobali o mikotisi na mozindo ya impudicité. Nzambe aza na posa na yo. Lelo message ya lelo ezali lancé kaka mpona ba impudike. Message ya lelo ezali lancé kaka mpona bato na ekobo. Message ya lelo eza lancé kaka mpona bato oyo baza kovivre na kati na vie ya débauche. Nzambe aza na posa na bino. Nzambe azali koluka bozali wapi? Ozali wapi? Ozali wapi? Nzambe aza koluka yo. Nzambe aza koluka yo. Malgré lisumu na malgré mabe na yo. Kokanza teke Nzambe ayebi te. Nzambe ayebi mabe na yo. Nzambe ayebi degré ya ekobo yo koma nango. Nzambe ayebi degré pe profondeur ya impudicité yo koma nango. Nzambe ayebi. Kasi malgré yango aza kaka koluka yo. Aza koluka yo. Aza koluka yo. Posa na ezake yo zonge pai na ye. Posa na ezake yo zonge pai na ye. Posa na ezake yo zonge pai na ye. O abandonné ekobo wana. O abandonné ekobo wana. O abandonné ekobo wana. Impudicité yo koma nango. Kindumba yo koma nango. Kindumba yo koma nango. Nzambe aza kobenga yo. Nzambe aza kobenga yo. Alobi kaza na posa na yo. Alobi kaza na posa na yo. Alobi kaza na posa na yo. Yake pai na ye. Yake pai na ye. Yake pai na ye. Po yaza na posa na yo. Nzambe aza na recherche na yo ndeko nanga. Nzambe aza na recherche na yo ndeko nanga. Nzambe alingi yo tellement makasi que malgré mabe na yo azokoka ko se retenir te. Azaka koluka yo. Malgré mabe na yo, malgré kobo na yo, Nzambe azaka koluka yo. Nzambe aza na posa na yo ndeko nanga. Nzambe aza na posa na yo. Nzambe aza na posa na yo zonge pai na Yesu Masia. Nzambe aza na posa na yo ndeko nanga zonge pai na Yesu Masia. Nzambe azali kobenga yo. Kala te son ya trompette elingi kobeta. Kala te son ya trompette elingi kobeta ndeko nanga. Nzambe aza koluka yo. Nzambe aza koluka yo zonge pai na ye. Zonge pai na Yesu ndeko nanga. Zonge pai na Yesu ndeko nanga. Pesa bomo inawe pai na nkolo. Pesa bomo inawe pai na nkolo parce que tokomi na tango na suka. Bozongi na mwana moto ezali susu mosika te. Retour ya Yesu Masi ezali susu mosika te. Kozonga na Yesu ekomi pene. Ndeko nanga kokuta yo wapi? Nzamba kokuta yo wapi? Nzamba kokuta yo wapi? Olingi Nzamba kuta ona kati na ekobo. Olingi Nzamba kuta ona na nzoto ya mwasi moko. Olingi Nzamba kuta yo na nzoto mobali moko. Olingi Nzamba kuta yo wapi ndeko nanga? Nzamba zali kobenga yo. Nzamba zali kobenga yo. Nzamba zali kobenga yo. Ata yo moto soko ma pédophile. Vina we komaka ya ko violer bana mike. Vina we komaka ya ko bimaka na bana mike. Ko bebisaka ba vie ya bana. Yesu aza na posa na yo. Kolinga teke yo tata mobima Nzamba kuta ona nzota mwana muke. Kolinga teke yo tata mobima Nzamba kuta ona nzota mwana muke. Eza pe na ba mama violeur. Ba mama bakoma ko violer ba jeune. Aza mama mobima mama ba 60 ans. Mabima kana jeune mokota msu ya ba 20 quelque. Mama nanga Nzamba zali kobenga yo. Nzamba zali kobenga yo zonge pai na yalobi où es-tu? Oza wapi? Oza wapi? Ndeko na ngai ko résister te.
koluka teke yesu akokuta yo na nzoto ya mwana mukie. Yo mama mukolo kolinga teke nzamba akokuta yo na nzoto ya mwana ba 20 quelque, na mwana ya ba 18 ans, na mwana mukie. Pesa bomo inawe pa ina Yesu Masia. Bible bi racheter le temps car les jours sont mauvais. Racheter le temps car les jours sont mauvais. Bientôt trompette lingi kobeta ndeko nanga. Soya trompette lingi kobeta. Soya trompette lingi kobeta. Ya bozongi na mwana na moto. Ya bozongi na mwana na moto. Ya bozongi na mwana na moto. Kasi posa na nzambe zali. Asa na posa kuta yo malamu. Posa na nzambe zali. Na posa akuta ona position moko ya kei. Na position moko oyoke akoeba na kozwa yo. Oyo akoeba na kobikisa molimo na yo. Parce que kuna na lola balobiete bato na ekobo bakokota te, ba pédophile bakokota te, ba adultère bakokota te, ba infidèle bakokota te na kata bokonzi na likolo. Na kata bokonzi na likolo bato na ekobo bakokota te. Bien-aimé zonge pai na Yesu Masia. Bien-aimé zonge pai na Yesu Masia. Bien-aimé zonge pai na Yesu Masia. Si mama pe zonge pai na Yesu Masia. Arrêtez chemin ozalaki kokenango ya ekobo wana. Arrêtez chemin wana ya infidélité so bandaki. Arrêtez vie wana ya mabe. Zonge pai na Yesu Masia. Zamba sana posa na yo. Zamba sana posa na yo. Zamba sana posa na yo ndeko nanga. Zamba sana posa na yo. Zamba zana posa na yo ndeko molingami. Zamba zana posa na yo. Koyoka soni te pona kozonge pai na Yesu. Koyoka soni te pona kozonge pai na Yesu. Zonga na makolo na Yesu. Zonga na makolo na Yesu po Yesu abikisa molimo na yo. Zonga na makolo na Yesu po Yesu abikisa molimo na yo. Bible bete. Revenez à moi et moi je reviendrai à vous. Boye pai na ngai ngai na kozonge pai na bino. Ndeko molinga misamba zali kobenga yo. L'air est grave. Ta eza mabe. Ta eza mabe ndeko na ngai. Ngonge zali lisusu mingi te. Weza susu ta ya kotrene na kati na ekobo te. Ko resiste te na kati na ekobo. Parce que soko umeli kuna ndeko na nga. Eko za la perte na yo. Eko za la perte ya molimo na yo ndeko molinga mi. Eko za la perte ya molimo na yo ndeko molinga mi. Zamba sana posa na yo. Zamba sana posa na yo. Zamba sana posa na yo. C'est vrai que ça tant autozo vivre. Bato bazali comme la vigno ya impudicité. Bato bazali comme la vigno ya impudicité. Bato bazali comme la vigno ya impudicité. Ebele basi balangwe na kati na ekobo. Ebele basi balangwe na kati na ekobo. Yango bozo yoka bakoleleza partout. Yango bozo yoka bakrieza partout. Yango bozo yoka na mabale ebele ba problème ezebele. Parce que ba mingi basili na komela vigno ya ekobo. Ba mingi basili na komela déjà vigno ya ekobo. Et na komela wana ba mususu balangwe na kolangwa. Ba komi inivré na ekobo. Bakomi ivre na ekobo. Balangwe vigno ya ekobo. Balangwe vigno ya ekobo. Balangwe vigno ya ekobo. Do bazo tala lisusu te. Bazo tirer partout. Moi si nyoso azoleka. Azolekisa ta moi si mokote. Mobali nyoso azoleka. Azolekisa su mobali ata mokote. Parce que na kati na ye. Aza deja ya kolangwa na ekobo. Aza deja ya kolangwa na ekobo. Aza deja ya kolangwa na ekobo. Aza meli vigno ya ekobo. Basi ba melise vigno ya ekobo. Basi ba melise vigno ya ekobo. E azoko kasusu ko resiste te. E koma tana bana mike na ba bebe nyonso azozwa. Nyonso azozwa zeba suko différencier te. Azoba suko différencier te mwana muke na mokolo. E pana ye nyonso kaka eza ko ningana. Nyonso kaka ezoleka. Azali ko frapper dessus. Azali ko zwa. Ndeko nanga tango ekomi mabe. Tango ekomi mabe bozonge pai na Yesu Masia. Bozonge pai na Yesu Masia. Bozonge pai na Yesu Masia. Tango Noa azalaki kobelela koyebisa bato. Boya kokota na kati na masuwa. Parce que Nzamba lingi kobetisa mbula. Nzamba lingi kobetisa mbula pendant 40 jours. Ebele bakota ki doute. Ebele bataki tembe. Ambula nine kobeta. Ambula nine beta 40 jours. Yo mona wapi. Mbule beta vraiment pendant 40 jours. Mbule beta 40 jours 5 et SSC. Poni lokuta ya boy. Noa langwe masanga. Noa azali boma.
anowa zaboy peut-être lelo yo poko considérer nga ndenge wana okoloba mami abeli liboma okoloba mami abeli liboma akozonga na Yesu nini eza wana nini yango makamini azoloba wana donc oza tellement oza ivré déjà oso langwe coupe wana yo meli ya ekobo oyo bamelisaki yo wana tellement oso langwe nango oza wana donc yo makamsu na mutu na yo etambola asu te basi kaka nde bakoma otambola na mutu na yo na mutu na yo mosu etambolaka te ekomaka mibali nde etambolaka na mutu na yo barandevous koma nango kaka ya oke kokouche par-ci par-là barandevous koma nango kaka ya ekobo barandevous koma nango kaka ya kosesfie ya komikomisa mbindo yo oza komimona propre ozoloba nga nazalaka salite te nga nazalaka propre tande nalataka tande nazala bafashion nga boye ozolata bafashion mais na kati na yo oza salite tika nga nayebi so na kati na yo tu es trop sale yo oyo okendaka kosala ekobo oza salite ya makasi oza mbindo na degre moko akosakana te oza mbindo na degre moko akosakana te yango ndeko molingami Nzambe azali kobenga yo Nzambe aza kobenga yo alobi malgré nyonso wana malgré mbindo na yo wana malgré salite na yo wana j'ai besoin de toi naza na posa na yo sala demi-tour na ndako naza na posa na yo oyo epai na nga mpona bikisa molimo na yo naza na posa na yo nazotala mbindo na yo wana te seulement yaka epai na ngai na bozongi na yo nde oabandone nyonso parce qu'il faut vivre une vie normale okoki vivre lokola nyama te nyama nde azalaka na ye na shwa te nyonso ya komona kaka abimi na ye parce que aza na ye nyama c'est tout à fait normal mpo na ye parce que aza nyama mais yo oza mutu ndeko na nga yo oza mutu okoki kozala na vi wana te bolanda baemission ebele bokoyoka kaka mobali boye abimina ntel asali boye mabala ezokufa batrouble ezokota par-ci par-là parce que bato bazali komela vinyo ya ekobo ebele basi balangwe deja baza deja na kwiti ya ekobo bameli deja coupe wana ya ekobo bameli balangwe basu na contrôle te ekoti partout ya na place moko te oyo ke moi na épargné place nyonso ake na baentreprise amelisi bato bavinyo ya ekobo ake na baeglise amelisi bato mosusu bavinyo ya ekobo bato oyo bazovivre na kati na distraction bao baa na kati ya bonzamba solo vinyo wana bango bameli yango te basala nzambo baa na kosambela na kati na bosolo bameli yango te me bao bakendaka na baeglise lokola baaventurier bakena kosala na ndenge kosala neti bablage bameli deja bakupu wana ya ekobo baza kokoka kose maintenir te koma na eglise place oyo bato bazoservir nzambe me yo koti na kati na eglise mpoko bakobimaka na bana basi mpona bana kotiaka bana basi litoyi mpona kobana koseduisaka bato malgré nyonso wana nzambe aza na posa na bino malgré nyonso wana nzambe aza na posa na bino parce que kozonga na mwana moto eza lisusu mosika te kozonga na Yesu Masiya eza lisusu mosika te Yesu azali kobenga bino bozonga na makolo na ye po akoka na kobikisa milimo na bino Yesu azali kobenga bino bozonga na makolo na ye po akoka na kobikisa bino. Bien-aimés dans le Seigneur, tokotanga na Apocalypse 18. Na Apocalypse 18 bazoyebisa biso boye. Alléluia. L'air est grave bandeko nanga. Tango ekomi mabe. Towelela tango bandeko nanga. Towelela tango. Tobandi na Apocalypse chapitre 18 na 1 tobandi poto kitati na se balobi na biso boye. Après cela, je vis descendre du ciel un autre ange qui avait une grande autorité. Et la terre fit éclairer de sa gloire. Il cria d'une voix forte, disant, elle est tombée,
Elle est tombée, Babylone la grande. Elle est devenue une habitation des démons, un repère de tout esprit impur, un repère de tout oiseau impur et odieux. Parce que toutes les nations ont bu du vin de la fureur de son impudicité, et que le roi de la terre se sont livrés avec elle à l'impudicité, et que le marchand de la terre se sont enrichis par la puissance de son luxe. Et j'ai entendu du ciel une autre voix qui disait, sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participez point à ce péché, et que vous n'ayez point de part à ce fléau, car ces péchés se sont accumulés jusqu'au ciel, et Dieu s'est souvenu de ses iniquités. Payez-la comme elle a payé, et rendez-lui au double selon ses œuvres. Dans la coupe où elle a versé-lui au double. Autant elle s'est glorifiée et plongée dans le luxe, autant donner-lui des tourments et de deuil. Parce qu'elle a dit à son cœur, je suis assise en reine, je ne suis point veuve et je ne verrai point de deuil. À cause de cela, en un même jour, ce fléau arriveront, la mort, le deuil et la famine, et elle sera consumée par le feu, car il est puissant, le Seigneur Dieu, qui l'a jugé. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, Zamba kosambisa bato nyonso tu ya Yakobo. Zamba kosambisa bato nyonso tu o bazali ko détruire mokili oyo. Ko bandana Satana tina ba jana e nyonso. Zamba kosambisa bango. Zamba kosambisa bango bandeko nanga. Na banza bauti kolanda lecture. Tango na zolo ba ke ebele basi ba meli coupe. Basi ba meli vin ya Yakobo. Basi ba meli vin ya adultère, basi ba meli vin ya impudicité. Donc baso kokali susu ko se maintenir te parce que basi ba meli vigno wana. Basi ba meli vigno wana. Basi ba meli vigno wana. Et alors basi susu na maîtrisité. Baso sala n'importe quoi. Baso qui na makambu jusqu'à l'au-delà. Baso sala impudicité na haut niveau. Mais Bible ezali koloba na kati na bokonzi na likolo bato na Yakobo bakokota te. Na kati na bokonzi na likolo ato sambelaka, ato kendaka église, ato yembaka, ato salaka likambo songolo pakala, volala tamso sambelaka, olamuki na tongo sambelaka, tamso kendaka église, nyonso salaka. Mais soko za mutu na Yakobo, tikanga na yebisa yo, okokota na bokonzi na likolo te. Yakobo eko empêché yo po yo kota na bokonzi na likolo. Kindumba ozosala eko empêché yo po kota na kati na bokonzi na likolo. Mabe oyo ozosala eko empêché yo kota na kati na bokonzi na likolo. Yango na Nzambe tellement aza bolingo, aza kobenga yo na kati na repentance. Nzambe azobenga yo zonge pai na ye, afin ke molimo na yo ebikisama. Awa touti kotanga na lerti toyoki balobeli biso sur Babylone la grande. Babylone la grande. Balobi yende mutu azako melisa batu vin ya Yakobo. Azo melisa batu vin ya Yakobo. Ababenge balobi aza mama ya ba prostituée. Aza mama ya ba prostituée. Avandaka na mai. Mai neza demeure na ye. Avandaka na mai. E yende mutu azali ko melisa. Azali ko melisa ba habitants de la terre. Vigno wana ya impudicité. Azako melisa bango vigne impudicité. Bato bazo kendaka na ba mai ko luka succès. Bato bazo kendaka ko luka ba élévation. Bazo ke ko luka gloire ya mokili. Tango bazo kende kuna. Condition bazo pesa bango. Eza ke tango ba oya na mokili. Il faut ba ya ko bima na bat. Et tanga bimina yo a communiquer yo esprit wana. A communiquer yo esprit wana. Et tango yo ozala posséder na esprit wana. Eza lokola vigne nde yo meli. Eza vigno nde yo meli ya Yakobo. Et tango zosala kango plus ti okolangwa. Tango komi ivre, cela veut dire que ozasu na contrôle à Yakobo te. Ozasu na contrôle à Yakobo te. Donc yoko banano ko tuer partout. O banano ko tuer partout. Moi si nyonso ko mona. Donc yo pa na yoka ke fo bimana ye. E babiloko wana nyonso wana. Parce que Satan alingi yo bikate. Satan lingi molimo na yo bikate.
Satan lingi yote lingi bolamu na yote. Yango aza kosala yo ndenge wana. Po tangu yo kokufa na kati na ekobo. Tangu yo kokufa na kati na ekobo. Molimo na yo ebikate. Mais okende ko subir conséquences oye akozwa. Punition ya akozwa alingi yo pe ozwango. La raison pour laquelle azako memaka yo ndenge wana na lire na vitesse wana ekobo. Azo memo na vitesse wana parce que on multiplie kaka. On multiplie kaka ekobo, on multiplie kaka mabe pour que punition wana bokabola ngo bino mibale. Punition ya kozwa yo pe ozwango. Yango ndeko nanga toza na tango moko ya mabe. Bokanisa te kobo boza komona ndenge emati niveau. Bokanisa te ke eza normal, eza kobo normalité. Eza normalité. Ezali ne vigno oyo basili na komelisa bato. Ezali vigno ya ekobo. Et puis balobi vigno ya fureur, ya impudicité. Oh la grande Babylone, amelisi batu, amelisi bakonzi, amelisi ba député, amelisi do yekutu asimba talate. Donc ba race nyonso, asa melisi bango ba vin wana ya impudicité, ya fureur na ya impudicité. Asa melisi bango, amelisi bango, amelisi bango, amelisi bango. Pona ke bazala kaka ndenge bakusiba langwe wana bakontina kaka na vi wana bakontina katili we kokuta bango na makambo wana comme ça milimo na bango ebikate pour que punition ya kozwa bango pe bazwango elongo na ye yango ndeko nanga Yesu a tellement bolingo yango azali kobenga yo Yesu azali kobenga yo alobi sortez du milieu d'elle mon peuple bimana lisanga ya bandumba libota nanga Zamba zali koloba na yo ndeko mwasi. Zamba zali koloba na yo ndeko mobile. Bima na lisanga ya bandumba. Bima na lisanga ya bandumba. Libota nanga bima. Bima poete milimo na bino ekoka na kobika. Bima poete boko ka kobika. Zamba zana posa ke bo bima na kati ya masanga wana. Alobi, et j'ai entendu du ciel une autre voix qui disait sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participez point à ses péchés. Zamba lingi bino bo participer te na masumu wana yekobo. Zamba lingi bo participer te na masumu wana yekobo. Zamba lingi bo participer te na masumu wana yekobo. Yango azali koloba bi sortez, sortez du milieu d'elle. Bobima na masanga ya bato yekobo. Bobima na ekolo ya bato na yekobo. Bobima. Bobima, bobima boye pai na Yesu Masia. Kala te son ya trompete elingi kobeta. Bozongi na mwana moto elingi koya. Bozongi na mwana moto ekomi pene. Yesu aza na nzela. Yesu aza na nzela. Ndeko nanga. Soki Yesu akomi lelo yo kozala wapi? Soki Yesu aye lelo yo kozala wapi? Soki Yesu aye lelo akokuta yo wapi? Yesu soki azongi lelo akokuta yo wapi? Ndeko nango oyebi RT, oyebi jour te, oyebi ane te, ndeko nanga zonge pai na Yesu Masia. Parce que likambo etali toza biso toyebi te, mais Nzambe nda yebi, yango azali koloba ke bozongi na Yesu ekomi pene, bozongi na Yesu ekomi pene, bozongi na Yesu Masia ekomi pene, yango ndeko nangai, zonge pai na Yesu Masia, zonge pai na Yesu Masia. Tala ba révélation ezali kozwa ma par-ci par-là. Yana bandeko ebele baza kozwa ba révélation sur retour ya Yesu Masia. Zamba zali tango nyoso ko révéler ba oya ye que bientôt la zali koya, bientôt azali koya. Kozonga neze sumosika te. Endeko nanga Zamba kokuta yo wapi? Zamba kokuta yo na maboko ya prostituée. Zamba kokuta yo wapi ndeko nanga? Zamba kokuta yo wapi? Tozonge pai na Yesu bandeko. Bato nyonso bazo vivre na kati na ekobo. Bozonge pai na Yesu Masia. Bato nyonso bazo vivre na kati na ekobo parce que message on alobaki ezali seulement adressé na bimpidique, eza adressé na bato ba vivre na impudicité, na ba bazo vivre na infidélité, na adultère, na bato nyonso ba vivre na vie à débauche. Message ezali adressé pour na bango. Ezali adressé pour na bango. Bobima parce que oh bozo sala wana bozo yeba ndete ke bosi bomela ki vin ya ekobo. Do ba melisa ki bino déjà vigno ya ekobo. Bomela ki yango. Pe bele basi ba langwe vigno wana. Basi ba langwe vigno wana. Mais boye ba kala mingi te Babylone la grande ye moka kozala frapper.
Babylone la grande. Wazali ko melisa batu. Balobi ke même bakonzi. Donc yazo ki pete. Bato nyonso bazoki oluka succès. Basi ba mela ki kopo wana. Et soko meli kopo ya ekobo. Kopo ya ekobo ya la grande Babylone. Soko meli yango. Okoko okoza su calme te. Okokoma na kindumba moko na degré moko exagéré. Okokoma na kindumba moko grave. Partout banakoleka do yo fo banakobima bima na basi. Partout banakoleka, partout banakozala yo fo banobima na basi. Parce qu'on tombera qui coupe ya la grande Babylone. Coupe ya impudicité. Coupe ya impudicité, veille impudicité. Des gens sont melaki yango. Et tant yo ke ko sala rapport sexuel, na muto amela qui vino déjà et pas la grande Babylone. Yeba ke oza directement transmis. Esprit wane koti yo mbala moko. Donc yo okobi na contact na grande Babylone. Na Babylone la grande. Oya azali ko vanda na mai. Oya azali ko vanda na mai. Oya vanda kana mai. Kuna nde makambo wana nyonso ezobimela. Ekobo ekomi na kati na mokili na biso lelo ezobimela kuna na Babylone la grande. Donc ezobimela kuna yende mutu azomelisa ka batu bakupu wana. Azomelisa batu bakupu wana. Azomelisa batu bakupu wana. Yo peut-être okolobobi ngai nakenda na ngate na mai pona ke ekobima na mwasa mai. Nakenda na ngate na mai bona ke koluka Babylone la grande. Pona koluka ba sirène, pona koluka bona kenda te. Na sala pacte moko na bango te. Oui, okoki koloba ndenge wana. Mais est-ce que na bato yo bimanga na bango? Yo yebi origine na bango, oyebi source na bango, oyebi bisiko bango ba wutaki, oyebi ba contrat ni bango ba signa, parce que esprit et se transmettra na nzela na rapport sexuel. Muto yo zo bimana ye. Oyebi contrat oyaza na ngona la grande Babylone, oyebi loko nini ya mela, tota msusu ata yete akenda me ye pasa bimana mutu moko boy. Mutu wana bimela kuna do eza chaîne moko ya mulai. Parce que bato yo zo bimana bango oyebi ba vie na bango te. Oyebi source na bango te. Avant kutana na bango makambo bango basala déjà avant yo. Avant bakoma na yo oyebi te. Alors ndeko nanga tango se komi mabe. Nzamba zali koloba na biso awa lobike. Sortez du milieu d'elle. Sortez du milieu d'elle. Peut-être on va remarquer que yo po koma na ekobo moko o comprendre lisusu te. Nengo koma na yo ka ko sala makambo bo o eza ko pesa nzambe lokumu te. Nzamba zalika ko benga yo ke yake pai na ye. Yaka epai na ye zonga kaka mobimba na ye pai na ye. A capable ko délivrer yo. A capable ya ko salela yo. A capable ya ko sunga yo. Poete okoma na eta ya malamu. En fait que tangu ya ko zonga molimo na yo dika. Soko continue na passage Jonathan azoloba. Alobi ke sortez du milieu d'elle mon peuple, afin que vous ne participiez point à ces péchés et que vous n'ayez point de part à ces fléaux. Alobi ezake pour na bonzwa pe pas na ba fléau na bangote parce que bientôt là la grande Babylone azoza la frapper. Kala mingi te la grande Babylone oya melisi mikonzi amelisi ba habitants de la terre amelisi ba te bele vigno na ewana kala mingi te linga la frapper. Kala mingi te jugement ya nzambe linga sale manabo moina ye. Kala mingi te jugement na nzambe linga sale manabo moina ye. Nzamba lingi a juger ye. Nzamba linga frapper ye. Ende konanga soki yo saka kataché na la grande Babylone. Ce qui est au na misala la grande Babylone, cela veut dire que na yo poko doit frapper wana. Yango bibelo bete, bobima, enfin que boko ka ko participer na ba fléau wana te. Parce que ba fléau tant que comme ko beta, nzambe tanga ko ba ko frapper. Et cause la grave. Alors nzamba lingi teke yo o participer na ba fléau wana. Nzamba lingi teke yo participer na ba fléau wana. Yango zonga na makolo na Yesu Masia. Zonga na makolo na Yesu Masia koyoka soni te. Koyoka soni te. Ata ozalaki motei moko ya kindumba moko pas possible. O se maîtrisera lisusu te. Zamba za kobenga yo koyoka soni te. Zonga epai na ye. Zonga epai na ye. Zonga epai na ye. Akolimbisa yo soko sengi pardon sincère. Et aujourd'hui décision ya ko abandonner.
ozwi décision ya korenonce na makambo wana nyonso nzambe akosala yo bolamu. Oza peut-être moyembi oyembelaka nzambe bato bayebi yo na identité ya moyembi, me na kulisi kuna yo ozalaka kaka na bajipe ya bana basi, yo ozalaka kaka na nzoto ya bana basi, yo ozalaka coureur de jupon, yo ozalaka na yo kuna don pantalon ekitaka pamba pamba. Lelo nzambe aza kobenga yo, nzambe aza kobenga yo ozonge epai na ye, nzambe aza kobenga yo ozonge epai na ye, nzambe aza kobenga yo zonge epai na Yesu Masiya koyoka soni te, zonge epai na Yesu Masiya afeke nzambe ayeba na kodelivre yo. Parce que 20 wana oyo osomelaki nzambe akapable ya kostope kwiti wana. Kwiti wana oyo okomaki nango deja ye ekobo, nzambe aza capable ya kostope ya kolongola kwiti wana. Parce que basi bamelisaki yo deja vinyo, bamelisaki yo deja vinyo wana. Alors ba effet wana, ba effet ya veille ya impudicité et travailler na kati na yo. Yango mona ko lekisaka ta mutu te na nzela. Yango mona ka ke mwasa ko kozala pembeni na yo te. Donc yo yeba ko différencier te mwasi na yo na mwasa mutu mususu. Mwasi na yo na oyaza ya yo te oyeba ko différencier te. Parce que vino wana yeko bezo travailler tellement na kati na yo. Vino wana yekobo, kwiti wana yekobo, ezo travaille tellement na kati na yo. Yango yeba nenga ko différencier te. Yango yeba ka nenga ko différencier te. Nzambe azali ko benga bino bato na yekobo. Nzambe azali ko benga bino ba infidèle. Nzambe azali ko benga bino ba adultère. Alingi bino malgré ba état na bino bozana ngo wana. Nzambe alingi bino malgré ba état na bino bozana ngo. Yesu nzambe apesa ki mwana na ye Yesu Masiya akufa na ekulusu na tina na bino. Eza pona bino nde Yesu andima kokufa. Eza pona bino batu na ekobo nde Yesu andima kokufa. Pona bino batu ko ba pédophile, pona bino nde nzamba andima kokufa. Pona bino ba homosexuel nde nzamba andima kokufa. Pona bino ba lesbienne nde nzamba andima kokufa. Pona bino bato bozo pratiquer mabe, eza pona bino nde nzamba Yesu andima kokufa. Nzamba pesa ki mwana na ele kulusu ezaki pona bino. Bosala kaka demi-tour epai na ye. Parce que direction bino bon emprunta wana. Ya ba vie o bozo mener actuellement. Na ba vie o bozo mener wana nzela bino bosi bozwa wana. Eza nzela na nzambe te. Eza nzela na nzambe te. Nzamba azobenga bino bosala ba demi-tour. Nzamba azobenga bino bosala ba demi-tour. Nzamba azobenga bino bosala ba demi-tour. Bozonge epai na ye. Bozonge epai na ye. Bozonge epai na ye. Bozonge epai na ye. En fait que na kobikisa milimo na bino. Soki totangi na Apocalypse 17. Na Apocalypse 17 balobi boy. Puis na Apocalypse 17. Puis 17:1. Puis un de 7 anges qui tenait les 7 coupes vint et il m'adressa la parole en disant: viens, je te montrerai le jugement. Viens, je te montrerai le jugement de la grande prostituée qui est assise sur le grand zoo. C'est avec elle que le roi de la terre se sont livrés à l'impudicité. Et c'est du vin de son impudicité que les habitants de la terre se sont enivrés. Il me transporta en esprit dans un désert et je vis une femme assise sur une bête écarlate, plein de noms de blasphème, ayant 7 têtes et 10 cornes. Cette femme était vêtue de pourpre et d'écarlate et parée d'or, de pierres précieuses et de perles. Elle tenait dans sa main une coupe d'or remplie d'abominations et d'impureté de sa prostitution. Ozomona balobi ke ye muta langwisi babitant de la terre na vinyo na ye ya ekobo. Ye muta langwisi bango. Ye muta langwisi bango yango bozomona yiki na kati na mokilo. Yango bozomona mbutu. Ata na mabala bato pe babali bazana kimia te. Bato pe babali bana kimia te parce que coupe wana o basi bameli. Donc il faut kaka tromper partenaire. Il faut kaka abima lipanda. Il faut kaka sala likambo. Faut sala likambo.
parce que belé bameli déjà coupe wana yango bozoka bakri par-ci par-là yango bozomona meme bakufa ezokota na kati na bafamille makambo ndenge na ndenge ezokota na kati na bafamille parce que batu basi bameli vino wana bamelisi bango déjà vino wana ya ekobo bamelisi bango déjà vino ya ekobo yango nzambe na bolingo na azosala appel na bandumba nyonso yesu na bolingo na ye azosala appel na bandumba nyonso yesu na bolingo na ye azali kosala appel na bandumba nyonso boya epai na yesu boya epai na yesu boya epai na yesu nzambe akokangola bino boya epai na yesu nzambe akodelivre bino boya epai na yesu nzambe akosalela bino bolamu po soki kaka bokangami kuna soki botingami kaka na bavi wana kala te nzambe alinga bana kofrape kala te nzambe alinga bana kofrape nzambe abate biso akotisi biso 2020 oyo eza mpo na baaventure te eza ane ya kokontinue na baaventure te eza ane ya kokontinue na babétise te parce que nzambe bientôt la alinga bana kofrape jugement na nzambe elingi ekita jugement na nzambe elingi ekita jugement na nzambe elingi ekita yango bandeko na nga balobi ke soki ka bokontinue kozala kuna bokontinue kozala kaka na groupe ya baimpidique bokontinue kozala kaka na groupe ya bainfidèle bokontinue kozala na groupe ya baadultère bokontinue kozala na groupe ya badébauché balobi ke nzambe alobi bokoparticipe na fleo na bango donc frappe ntango nzambe ana kobeta ekozala pasi mpo na bino nzambe tellement aza bolingo tellement alingi bino mingi alingi bino boparticipe na bafleo wana te alingi boparticipe te na ntango malheur ekoma kokitela bango yango nzambe alingi ke bino bobima nzambe azali kobenga ndeko ozali koyoka ngai ndeko ozali kolanda ngai nzambe azali kobenga yo obima nzambe aza kobenga yo obima nzambe azobenga yo obima obima na kati na vi ya ekobo obima na kati na ekobo mpo na yo meka kaka mbala liboso omoni ke nameka nasaka lokwa banyonso nde basalaka nameka kaka nagute libanda so ezalaka ndenge nini bandaka komeka donc nde esprit wana ekota yo yango omonaka ke okokaka su koarete te yango omonaka ke okokaka lisusu koarete te yango omonaka ke ozaka kokontinue nango kokontinue nango me ntango yango nzambe azopesa yo soki nzambe apesa opportunité oyokama te ya oyo c'est parce que nzambe alingi yo mingi nzambe aza na posa lobiko na yo nzambe aza na posa bomoi na yo ebika yango omoni apesi message oyo ke ozonga epai na ye afe ke molimo na yo ebika tan ese ekomi mabe bandeko na nga tan ese ekomi mabe baprofese ezopesa matango nyonso bandeko baa na makolo na nzambe oyo bazokota na bapriere bazozwa ntango nyonso bamessage e bamessage baza kozwa eza toujours ke kozonga na yesu eza pene kozonga na yesu eza pene moto na moto atala bizaleli na ye moto na moto atala vi na ye moto na moto atala deja makambo na ye esika ya kobongisa abongisa deja esika ya koarrange arrange deja parce que bientôt la yesu azozonga bientôt la yesu azozonga yesu akoya kozwa moto oyo aza prêtre moto oyo aza sans tache ni ride ni rien de semblable église oyo akoya kozwa yango wana nzambe aza na posa akoya kozwa bato na ye alo ndeko na nga luka omibongisa luka omibongisa luka omibongisa luka omibongisa mpo na ke nzambe akuta o na position moko ya malamu mpe ayeba na kokende na yo parce que soki orate premier enlèvement ndeko na nge ekozala pasi mpo na yo ndeko na nge ekozala pasi mpo na yo ndeko na nge ekozala pasi mpo na yo rachetez le temps car les jours sont mauvais rachetez le temps car les jours sont mauvais rachetez le temps car les jours sont mauvais nzambe azali kobenga yo oyo bana kowelela ntango parce que ye aza koyakala mingi te ata lelo lisusu nazwaki audio moko batindaki donc ya ndeko moko mpe lisusu nzambe avizitaki ya kotalisa ye kamanga balèvement ke kala mingi te yesu azali kozonga ndeko mpo nini yo koresiste mpo na nini okokanga motema na ekobo mpo na nini okokanga motema banda mpo banda ekobango banda ekobango ndeko na nga ekobo efutaka nango malamu te lelo koyi kozala ke nazosala eloko moko te ya mabe ezokomela nga naa na nga bien naa na nga bien me ndeko oyo ezozela olobi oyebi te piège oyo etiami liboso na yo na likolo ekobo osalaka piège oyo etiami liboso na olobi oyebi te
oyebi te ndeko na nga yango welela tango na likambo ekomeli yo te welela tango nano mabe ekomeli yo te welela tango zonga na makolo na Yesu avant que ezala trop tard zonga na makolo na Yesu avant que ezala trop tard parce que lelo liwe ekoki koya kofrape yo e soki ekuti yo na eta wana ndeko na nga soki ekuti yo na kati na ekobo ndeko na nga okosuka wapi tala nde bato bazokufa tout autour na yo makambo wana quand même il faut interpeller yo ozomona ndenge bato bazokufa ndeko na nga lelo soki liwa eye eta oyo oza wana oza sir ke okomonana na mokonzi oza sir ke okomonana na nzambe oza sir ke okozala kei bakotia na place moko ya bien oza sir na etamboli na yo na vie oyo ozomene wana nzambe aza tellement bolingo e bolingo oyo alingi yo yango apermettre oyoka message oyo bolingo oyo alingi yo yango apermettre ke oyoka message oyo tika nzambe asunga yo nzambe asala yo grâce osala demi-tour epai na ye mais yeba déjà ke maboko ya nzambe eza polele. Voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un attend ma voix, j'entrerai chez lui. Je mangerai chez lui et je soupirai avec lui. Nzamba lobi kaza liboso a porte na yo. A musika te kokeko luka e musika te. Ane kaka liboso a porte na yo. Azobeta nde porte. Problème ezaka epa na onde fungola porte ya kota. Fongola porte ya kota. Et soki akoti akovanda epai na yo akolia na yo akozala na yo tango nyonso fongola ndeka porte na yo e porte oyo nazolobela eza porte physique te e aporte ndako na yo wana te mais porte oyo nazolobela eza motema na yo maloba nsambo oyo nazoteya maloba oyo nazoloba yango nde ezali voix ya nzambe oyo azali kobeta oyo ezobeta tok na porte na yo maloba nzambe yango nde ezali donc son wana ya porte ndenge ebetaka to mpo na biso bato tovandaka na niveau ya baeurope ezalaka systeme ya sonnerie soki ka bafini eleli donc sonnerie wana oyo ozoyoka ezolela eza la parole de Dieu oyo eyeli oyo na mokolo na lelo oyo eyeli oyo na ngonga oyo c'est la parole de Dieu. Yango moto ezobeta. Yango ne moto ezobeta na porte ndako na yo. Donc ezobeta, tango ezobeta wana, eza po yo fungola porte wana. Po yo fungola porte ya motema na yo. O fungola ye aya kokota epai na yo. Avanda na yo. Alia na yo, azala na yo tango nyonso. Seul nzambe na capable de délivrer yo na ver oyo sombelaki ya impudicité. Seul nzambe na makoki kolongola kwiti wana ya ekobo. Oyo ezali komema yo tout droit na enfer. Oyo ezali komema yo tout droit na lifelo. Nzambe kamuta capable ya kotourner yo chemin. Ya kolongola kwiti wana. Afin kozonga na état normal. O choisir nzela ya malamu po molimo na webika. Kasi po na lelo zonga nde pai na Yesu Masia. Zonge pai na Yesu Masia. Pesa motema na yo pai na Nzambe. Afeke molimo na yo bana kobika. Zamba pambola bino. Zamba pambola ndeko nyonso tu oyo alandaki maloba oyo. Vraiment grâce vraiment ezala partage na bino. Bobika grâce na Nzambe. Nekobo yo za na ngwana bika grâce na Nzambe afeke obima na kati ya via ekobo wana. Opesa mukongo na ekobo. Opesa mukongo na mabe. Opesa mukongo na infidélité. Opesa mukongo na adultère. Opesa mukongo na vinyoso ya débauche. Opesa mukongo na vinyoso tu ya mabe. Nzamba sala bino bolamu. Bunda po na lobiko na yo parce que nyonso za la question ya choix. Il faut décider kobima. Et na nzela na décision wana Nzamba ko aider yo. Parce que yo faut lancer premier pas pour Nzamba lancer le second. Donc manifester volonté wana ya kobima na kati ya vie wana.
lakisa kolingi yango te Nzambe akotia ba mécanisme nyonso a marche po yobima na kati na situation wana Nzambe asunga yo kobosana te ndenge Bible sortez du milieu de mon peuple bobima na kati ya masanga ya batu wana bakuta yo kuna te. Vraiment que Dieu vous bénisse, que Dieu vous fasse du bien. Ozan a besoin tam susu ya contact ya ke tam suna yo moko moni kozoko kate ozan a posa ya lisungi ozan a posa vraiment que bakoka na kosunga yo na kati na situation oyo ozo traverser. En tout cas oza tam susu na place po kendaka te oza na église te oyo okendaka ko prier peut-être ozwi décision oza na posa soki neti ovandaka awa na Finlande oza na posa ke non obana kokendaka quand même quelque part esika église moko o baza kote ya maloba na Nzambe. En tout cas na kobengisa yo yaka esika nga na sambelaka na kata maison d'adoration. En tout cas soko ye kuna okoyeba na kozwa lisungi ya église bandeko bakoyeba na kobondela pona yo tokoyeba na ko soutenir yo na ba prière pona okoka na kobima na kati na situation wana yaka na église maison d'adoration. Nzambe akoyeba na kosala yo vraiment bolamu. Et soki pe oza na besoin peut-être ya kosolola na mosali na Nzambe oyo oza na besoin ke basunga yo na kopesa yo numéro ya pasteur na biso en fait ke okoka kokota na ye na contact pona bokoka na kokota ba prière koyeba na kobondela. Alors numéro ya pasteur ezali 045 66 56 667. Donc soko kotika na contact na ye akoyeba na kosunga yo na nzela na ba prière akoyeba na kosunga po okoka na kobima na kati na 20 wana oyo ba melisa yo ya ekobo poko ka kobima na kati na 20 wana oyo ba melisa yo. En tout cas ceux qui vraiment koti na contact na ye akoyeba na kosunga yo na nzela na mabondeli e bandeko bazebe na kati na église okozwa vraiment lisungi ya bandeko tokobondela parce que il faut vraiment kobunda pona salut na yo. Pona salut na yo il faut vraiment kobunda kopesa mabe mukongo pe ko bana kotambola ndenge Nzambe alingi en fait que molimo e bana kobika. Nzambe sunga yo soki posa déjà na église moko o kota en tout cas ko baka na église wana mais kota sikonde mobimba kozala un pied dedans te un pied dehors eza malamu te. Vraiment vanda penza na makolo na Nzambe kota pena mobimba luka Nzambe na kati na bosolo Nzambe akoyeba na komimonisama na kati na bomoi na yo na mboka nyonso pe ozali. En tout cas bondela kaka Nzambe akoka na ko guider yo na église moko ya malamu agido na église moko ya malamu oyo koki kokende koyoka maloba na Nzambe okoki koke kobondelaka pona ke ozala vraiment kaka na makolo na Nzambe. Vraiment Nzamba pambola bino bandeko nyonso tu bolandi Nzamba pambola ba église nyonso za na kati ya Finlande awa basali na Nzambe o ba osala Nzambe na kati na bosolo na kati na Finlande. Nzamba pambola bino yango basala Nzambe na ko annoncer bino pe vraiment message oyo bokota pe na kati na profondeur bo purifier lisusu ba vie na bino davantage bo sepelisa Nzambe su koleka parce que milimo ezebele o ezosenga kobikisa. Alors milimo wana bakobika pe kaka na banzela na bino bakobika na banzana na bino parce que Nzambe soka établissa bino basé na Nzambe eza pour que au travers de vous ceux qui mutazata na makambo moko boy oye eleke makasi bino bo aluka ba instrument par laquelle Nzambe utilisaka pour na délivrance ya peuple na ye. Yango wana boss équipé penza malamu na tina ya koyambaka baka o ekoki koya pe soki baka wana eye ezwa vraiment lobiko baka wana ezwa penza solution. Nzamba pesa bino makasi basé na Nzambe place nyonso bozali bolata pena makasi na Nzambe vraiment Nzamba fortifier bino sous davantage Nzambe asunga bino lisusu bo se purifier encore davantage en fait que bozala une bénédiction pour le peuple de Dieu. Nalingi bino nyonso mingi bambote na bino bisika bino nyonso tu bozwami vraiment Nzambe azala toujours na biso elongo pe a continuer toujours kosalela biso bopambwama na mabota na bino na bandaku na bino bisika bozali. Je vous dis bye bye et à la prochaine occasion. Que Dieu vous bénisse.